www.pesaeleng.net. Sitia bana boka ya biso moko oya koboya asali mokili na ye. Ouais, mec, le wale batoulan pa kaba monan peleve, nenge l'honorable Zakari Baba Boissoué, honorable Eli par le peuple à l'obara, nenga tike la biso indousa, toujours tige, toujours micro, nena l'obarake, tropenza ou jus d'orange, les premiers fils, ya Jean-Flix, basasala. Émission na biso à l'élo, nenge tolobara, li solo, boule, roule, oye yambarabon, bartiste, toujours vous allez être fidèle, restez branchés, na site morara ou tolobara, les 3W. Coordonnées qui est Fouredi Bibili Moutondo, mon qui mon ami Touka en direct déjà de Dubaï dans le Bakou tout trotté parce que bah ISTY a yélé bon les gars en première rue en Saint-Joseph pour mon à mon directeur qui est Fouredi Bibili Moutondo au azoté Kami Touka à solo solo émission n'a bisou à l'autre ya maman encore. Moko ya ba ikone ya mboka na biso o azo sala bongo art dramatique parce que lelo o toza la jeunesse, jeunesse montante, jeunesse na musique ndenge le maestro Fabro ayeli biso je pense na o ebimaki na deux opus eza bongo antidote na poison, jeunesse ndenge moko pe déplique ayeli biso chéri coco, ndenge moko pe Robino Mundibu ayeli biso etirette, mais lelo toza na moko ya jeunesse montante o azo sala fierté ya art dramatique na kombo ya papa Alagi. Bonjour. Bonjour les grands journalistes, moko ya mboka oyo mutu ayebi koloba. Europe, Asie, donc Afrique, tout bandimela yo. Oyo lobaka nde yango ezaka ya solo. Papa Lagi, oyebi ke ngati na fine nayo na yo kaka na sango nde na mona ngo na basen. Mais oyebi ke na minito déjà mikili eza dega. Wa mikili fo eza la dega. Mutango bango balukaka yo de pulga moto na tembe. Ngaye yo donc maître supérieur. Donc na yebi ke bana poto tout. Nde bazo mona déjà la gazo dodo. Makambi déjà ça au CP là. Balobi yo papa Lagi au comme isusu Gogan. Ouais. Bosa na moi relation mon gobo na Gogan no a musique hérité watanable au père retira da ezo ya kala mingi te. Ouais, wana ba ba jeune leader au bazoya. Biso to za ba jeune leader au tozoya ba ngope baza ba jeune leader au bazoya, il faut que ka to lingana ka entre nous. C'est ça. Par rapport à Yawana, papa Alagé, tu croyais bah vraiment les lobes bah monio, les lobes bah yebio, bah ils continuent sous quoi yebio. Tu croyais bah moi parcours mouké, y a papa Alagé. Papa Alagé a outawapi. Pas comme les lobes papa Alagé a les lobes au hasard comme mes mamou kumba monène groupe monène les lobes. Ouais, papa Alagé. Papa Alagé, les lobes moko, nga moko non personnellement, mutuna mo na les lobes magam na salaga, esalaga ya Nzambe. Pour papa la guerre, ba format été. Papa la guerre, abandonne on avantchik. Mais na le quand est-ce qu'on a moi quelques groupes yabat. Na l'équipe a venu. Na quatre de papa la guerre. Parlons de d'enchik. Banchik ni le kaki ozagi na ina obandon sala moi pas même ina. Donc dans le ba primaire ti secondaire. Donc obandé d'ailleurs c'est qui sabat déjà na bande de l'école. Ouais, na bande c'est qui sabat na 4e primaire. Si ne sika na kenda ko suka wana e senga ki ke asuka wana da na suka ki wana da na jusko musala na ngaya marche dans considération ko ya on le lo non beta donc mais o le ko kota ta na mo groupe mo te ya mo ba un de grand auto ye bi pe na mboka na biso Congo. Bon papa la guerre a sala de mo mo na lisba fondation pa vena biso la DSB a part wana na le ka pe groupe a ve mo robo e mais et ça très important et autant ngo après on a comme collaborer na fait nga do faire Boulamata du patron de la comédie à RDC Dauphin Boulamata l'homme de B1 show donc collaboration na yango le lot do faire Boulamata de sala tout na contre collaboration nga ye na le lot bendenga na za papa la ga nga pesko na kamba na obimisa ba guerrier na obimisa ba teti mais na okato to bi oza na mukumbe bele parce que Mirai Malela na Shakira Bouti vraiment na grand prêtre et yali na kata Canada na vraiment ba kanga masolo Mirai Malela yé vraiment na kata bamputu Shakira Bouti na États-Unis na Shira Boele babi vraiment effectif a boyo nga la kuti na groupe lelo ozu charge ya ki leadership yomoko mukumba na vraiment osa na bangondeni. Bon, effectivement, il y a money. Bon,
na batonga na kadra ka vraiment ba na oyo kuti ba muke na salaka na kadra ka presque 50 personnes on a 50 acteurs nga à la guerre mais bazaka muke na nde na lingana encadrer les batunde nzamba pesa nga ba ba vacuum na ba ba bilo romo ba boye na linga pena na mona pena nga na encadrer pena 70-80 skoyo na sengara e mona nzambe tanga pesa nga sagesse wana pesa nga batu wana pesa nga pe force ki antiki oda ntolo ba ki antiki na ona za guerrier ya muke te nga so na monde comédie so ba bina za na monde musique esprit na nga na ki guerrier na nga na roi bill na moni ga de josie ba gogan josie ba bitritono au tarosa qui wo wo mais le lo o ba ba zo ya wana nombre effectif 50-50 mais le lo ba na ba zo ya ba o ye kula ba msus pe ba zo ye pa no est ba yebi déjà ba o s'attendre le lo ba zo moi e gagne pain ce que bo ça la rendre ni par rapport ya wana tu sais quoi à la gena on a za boye no yeb sana on a ba to ba ta la nga à la gena on mo na mukie o so comprendre. Mais na RDC na minute yo ka ba VO ya la gaye kuta ka ba mutu ba bundisanga na habite so yo ka ba guerre monsieur le kana ba kinya na ba na ba nini ba journaliste monsieur internet ba so ba image na ba poto kuna ba ebi ba fe ba bundisanga po na nini po na olingate un artiste kale sala ka comédien a tambola la ta sapatu mo ba la ta li papa mo ko boye te to li te contre biloko wana un comédien fo ba mona penda kiacha bien un comédien kara bien un comédien pala bien comédien nzela bien comédien so bokola bana zo tank sa bana donc tant to zo ande ti bana ne tinga ya la ge boye na ebite lem suna zanga kala nga ya mutuka na zanga kala nga me bana nga tu. Yeah. Mais papa là, il y a une catiote par rapport à l'eau que Zolo. Dis-moi question, Mogo. L'eau qui est l'on à l'obaraya, mais ma forme, la théâtre. Yo, Rolo Banin, pour la. Wana sa père Nabiso va comédien. Si d'habile le ya, José de Londres. Kosu kosu lamba, ve la reste que Zaba salam et belé. Wana Zalola. Wana va en avé, wana. Na fana vio na ebi bagaza vio na so ba ligné o to kota ngole msu ba propre o to kota ngoka ka to jwa ka ba image ya vena biso to jwa ka ta ka yangolo donc 29 na ngalema Petrus na yolo sina o pli rejaki yolo mukomboso il faut parlementaire na Petrus na yolo ozo parlementaire tele si 29 dans la vena obi ke simon lo lo na Aristote masamba le géa de saint grand est sonin tilulu bankable baza vraiment rosepela babi vraiment na tout na yo to ba ki sesu mutu moko. Par rapport à port, il court 2 minutes. Il y a quand même la moitié de ligne dans le théâtre en haut. Par rapport à Mambo, c'est le bas. Au moins, il y a le bateau qui est là. Il y a le bateau qui est là. Il y a le bateau qui est là. José de Londres, il court 2 minutes. La duchesse, Hans Luzolo. Il y a le bateau qui est là. Total an onde ba joué au cause na scène bwemba moko likanisa ya 2 minutes ye lio na beta na eloko na 500 ona o donc yangwane sala force ya artiste atato boya na rabo e mais biso moto santa ka ba force o mona lelo fabugaza zo boya wata mais a sentir que wata za force wata zo boya kingandi a sentir que kingandi ana force ça ari za la rabongo mais concurrence loyale na boulot ezanga raté za la rabo roi bango ba guerrier nga pe fona za guerrier film liboso oyo papa alage la au mukili de zalara bongo filien na beta ka fimbu na pasteur patron na beti fimbu na pasteur patron e kanga kin pe ba ve ba kota ba fiti kaka ile ko ana liboso wana groupe na omo kaka groupe cri d'alien ko bana kosi donc na benga mwana mwa kosa oyaka la tote bo mone donc pe tsona to sale siko na kisasa kisasa découvrier bon mikili pe sa nini e découvrir mo le tole bela na titre na lobi me betara o titre e betara ba kolo fimbo ouais na sala ka pasteur patron yo za pasteur na na soka ba maloba o frère na biso frère Patrice sale la ranze mna yo wana na copier ngo etant que artiste na boula na boula na matisa ba vitesse na sala pasteur patron o e kangaka et quand on a quelque chose à partir à on a des nairo mona qui moi forcément qui les anaïe au bête et na bête le mona qui chasse à moi pipe moro yebi maman kulutu ouais et on a tout quand on est kanga na yé na zodo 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 tu yoga lelo mon kilo mon loba zodo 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 lelo poto babi na danse ya Marie ya Marie ya Marie ya ya yes oh yo eh on y a sur la bilora papa la gasson na bête ça moko mon kilo kanga ma profitez pour le balik parce que vous déjà la danse à Marie, n'a mon niveau pensé peine à moi de la femme parce que tout ça bon au clôture la femme vous a peine à l'écran pour le bapon à ma maman pour tout ce soit émission et ma maman n'a l'ingé bineux à trop
bozalaka zalaka sans bino biso to kozala te sans ba vrai chéri biso to ko vivre te alors na bosanite Brenda Tumba Boyka soka zate talaka jezaka mystique donc bango tuba zalaka na yebiki o ezan mwana bango ba mama nda muzali wana na petit bino ba besoin ba bijou na ba nini kolo apambula bino kolo atsunga bino me mabe moko mabe moko Butala rabitsa mabek saka buza ulamba fufu ukanyinzi nga fufu robi papa zian ukaende na gosi ukaende na dwa tala paso za kutuka oza kukweta pala gina kati yote umuita kusala bongo isala moko kando ngozolo ba bongo soko tiki komba elelo yoka kubinga chimirite minimbu ah ngapena zari mutatembe asher héritier minimbu asher héritier minimbu ngana za mutatembe Le roi là-bas avait un gros gars, il m'a tenté. Au Tchéka, please, quoi, il y a un bon gars, 89, 50, 60, 688, ou bien un ayoka. Les bangs en poto, tous en a nous caca. Ouais, là, c'était vraiment papa, là, qui vous comprenez vraiment, c'est un artiste tout à fait, parce qu'il a beau tamman en goa, zan ar na makila. Gadro penza ou jus d'orange, tant dans l'obara vraiment, que tout le monde a lancé la promotion moutou. Yebi na bi lor na loba loba te bele ba osala ba chronique wana loba te bele ba osala ba animation ki tire ba yebi pa même monde artistique ndenge zalaka ezaka a jui micro aya telemi li boswa caméra ba tindela ge mo DSLR ko mo loba ya to loba rani to loba rani eh tandenge tie eh kitoko te tandenge tie vu ba site ango etie na nga boy etie ka bon site ango etie boy eh kitoko te ezala ko kitoko te etie me ezala ko kitoko te dabo ye ba ango ka eza idéologie ya mikolo ne to loba Faut ça la macambo. Pour que ça la macambo, pour être la macambo. Les papa là qui va ça la macambo. Pour ça macambo. En plus, barotika la macambo, barotika la histoire. Papa là qui est na retour na yo. Ba grand le rôle ba mangwaou, ba ngadia diangadios, ba mangobo, ba porter l'oroni na théâtre. Oh yo koko zala, otira en tant qu'artiste et art dramatique. Donc, bon, on va ça ba baoba, ya théâtre na biso et loko oyo, nga na bénéficiera mingi, pa ba veo an an, hein. Nata la capacité na bango ya créativité ya degré o bango bazale la donc ba fe wana ba pesa biso mo elengi ya biloko moko boye elengi ya biloko moko boye o lem su na moment na biso ezati donc tant total total ba fe wana c'est que na linga mingi ko copier bango ko zala tel ko bango bazala ka mais ko sala mo ba biloko bango basala po na tambu sa musala ngo bia donc na copier ka ka bizale li na bango o ba ndo sala ar yango na ndelo ka bia batikela nga e sala o ndeni ni parce que to uta o bongi sa ba ter rebelé o bazali bongo na art dramatique o batika so se to na pas sans souci ba ze belé bongo ba ko e sa ni ko mo na vraiment de art dramatique o mo En plus, vraiment, et là, on voit que les gens qui ont été faits pour les gens qui ont été faits pour les gens. Non, non. Tu sais quoi? Au moins, tant que tu as koufi, fais ça. Tu as pris ton kéébembe pour les gens. Pour les gens qui ont été faits, tant que tu as la moutou à l'ali. Okanisimba mona mtu a mtu ndenga kei na mona eli susute o raisonner ne baba na kozala na e bien Yangwana e puso ba mama ko lela bato ba yaka na matanga batu ayo ko lela ayo ko kokomisa ngo feti eza bato bazalaka par exemple ngana wo beto so late oyo kinga na dai ah ye ko tlo nda ko chete o beti mbacho e luwe ba kago yena batu po ba mona ka yo grand prêtre mais e loko wana ezalaka bien te moninga so akeyi atiki biso po liwe anzela na biso tu même nga o na lo ba o alage kala tote po ngai na banda ko fa banda 2001 tinde ntu kende beti to ko ma de message na kufi de a 5 fois Yamana na yebisa bato basala biloko wana bati kango eza bien te ba famille musuba sepela rate ndeko na bino kufi masa na bino ba moni bino boyina ba tapage boyina ba nini boyina ba nini donc eloko lobby e komelanga pena zalam menacer na matanga ya ser na biso mari bisam presence na ngara ba fe ba bimisa ba bagar batinda bato basala ba desordre même Nzambe le roi linga nga le roi nzamba pesinga e attend nga no vibrer non ke na bango ti na suka nga na moto na tembe gogan maître supérieur et là oni ezo sala vraiment parce que tango zo lo babo aimé boubé bo sac ya loso na do ya bisengwa le jeune coach international babi vraiment na tuné là oni ezo lo ba tango zo lo ba no zo za na ba assurance mo boui o kwaya ka vraiment na nini vraiment premièrement na assurance na nga na nga na e loko nga na nga ngo moi Gwezali Gwezati, et l'or n'a pas de art, de
nzambe langa yo apesinga arango aokengela nga de 3 nana ba biro mo makasi ba lenda ndeti ba gelo mudia ba de best tuzomuna yiye moko ba benga ka grand prêtre mère hein machine bitumba donc yeso azangi fomo kile sentir que tozangi Brenda Tumba boyika na benga mikolo boyika jete donc ba ngofo bazala kona mama na Breladi donc jeza pena kitoko yango oyebi nga na ole kana Congo web na legisi pièce na Congo web na ole kam de toza bo na ole kana Congo web me ba vie ba bengi kuna ba kotel nga diabo bokwata petswana PDG Chabani Record ba kotel nga diabo bo benga petswana bokwata e bo tie petswana tala petswana te na sentir mbalama ki na RDC et na ba tebele ba tianga ka lokola bo fula ngai na wana na opesa pa ba vie ngolo ba benga na chaîne ba katanga ba katinga me bo ngona na ole ka na ole mbate e abulo binoko siko papa lagi o changer chaîne ou bende. Ouais, net kaka lelo bana ba répéter so na silisina bino awa na so lona bango ba pona chaîne ka lelo so ba pona chaîne ka lelo na ngi pesa mbongo okabite ka lelo pe na pokwa na ale ka pona pesa be ko na lelo lelo ah papa lagi tango zo lo ba bongo sana ba sirance ba gogani kaka yo lelo lo bi sous esprit ma ki ton che kota mais tango lo ba sou ma mbongo nga na sentir vraiment papa lagi moi la reza moi li kondeza mais lelo phénomène mon lo ba ta poto ba déclara bino ba artiste art dramatique basia ba ta poto basia ba ta poto mabala ba tu bozo panza aussi moi molonga ni mon poto te pozo za la sire na mbongo espace nga lo le message on peut ça oui moi ça poto za mutu. Oh, qui chasse pas sa moutou. Et l'on y est là, sa pomme tatonga, n'a pas pomme tatambo, la moutou, qu'a fasse moi sa poto. Et l'on que zobo ma biso bartiste RDC, tout ça la sous arti. Tout comme ça la art, il faudra naza na moi si na poto. Il faudra na bota na poto. Tango zwa bango. Bada mope ba benga, hein? Abemo. Te boga nange koka de apa mkona. Mkona ma déjà. Basse à poto ba linga. À faire à rando et j'appelle dans faire rando et j'appelle ma ngaï beauté n'angaï et ça uniquement pas à mouton à loula en a yé pe beauté n'a et ça rapon en a donc et ça pour la mouton sauté ban à poto ba dieu à poto ba masse à ba yaya ba ve bon c'est dérangé t'es à la gako boto la mouton moi cité à la gako bon maliba la thé. Oh, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de donc, on a un peu de temps, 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 on a vraiment peu de temps, on a Yoji na Yoji ainsi que na peu de vraiment Simon loa loa kapinga un peu de temps, on a un peu de temps, on a comme la totalité ba film na o et qu'est-ce la bongo combien ba film e on a beti déjà bandana bandi na monde ya télé ya média na beti déjà ba 7 na banda ki na pasteur patron na beti pourquoi comme ça si je savais qui est plus que lui tembe botiaka neti dans na beti déjà 5 na on a beta lelo zagalaha zagalala Zagalaha. C'est la bison on peut Zagalala dans générique mais Zagalaha donc oskoto bete Zagalaha. Donc on amène Zagalala siko wana na katyo malobati na Zagalala. Et là on y a par rapport ya thème Zagalala parce que mami yubo indombe motema ajani sesele mama na wendi na elfi mama na plan merveille aligné mayeba Zagalala. Zagalaha wana pena ezali eza deligné ligne ya bato ba sa pena ma solo ango za papa moko na mwasi na ye azoboko la lek ya mobile la mwana ya lek ya mobile donc mama wana zonyo ko la mwana wana tro papa banzo ko telemele mama moni lo kwa papa wa telemela ye azu mo elo bitiati a tena fumbwa a dominer papa papa komi ko linga mama tro ko benga na bande ko na ye ko beta bande ko na ye mais sora papa. Et ça l'a bien, so bo yedenga boss na biso mkolo sidi yedenga pe to partager pe ba pièce ngo awa ele kakawa bana poto pe ba mona et ça l'a sou bien. Donc to ke wana côté na nganga nganga moko na wasa leader na wasa la bana luketo. Donc na za leader a musique bana luketo na obeta. Petit wana petando ki alanda nyoso. Alanda alage pona ki sikse alanda ale chukulube chukulube soki boye to koyoka na te ale chukumbembe chuku chuku.
ma bina tchuku dans bilo waneza en kati to sa suna obwara lisu krimoro na balate nga na botate chan charge ki pele kese kese na kese ah mama langa ki pele kese tonto erite minimbo eme bube bo sa kaloso tonto si ya de suisse erlande babi mwala ndoki mwala ndoki ah ba nze la ndoki boke bana mino me orgazi e baka azalara na nze la ndoki te neto sa la betan apoto non vajui digi digi te zinatia ba mwama digi digi ala ndako buza utalanga izalaki na batuma babandu teka batabana bango tatawana tsako baza kuteka taba babumba kango na kati ya basi wakuna babumbi basi batikita bana bango muibi moko tsiko ya yaka kuiba moya koti sadiboku bo ina kati ya basi zalakate atubula lidusu soki batieta ba ya koti saka munoko muona koti munoko akati musuni abimisa chimbi na mabuku akoti munoko akati musuni abam Mukola mususu batwana batumbita bate batiki batika kabongo koko mako ya anza santa abetira kimbula na butwa za kuya koti kaka na kati ya basa rubina na lungula bilamba na meka kulala awe na tanda bilambika ukalobi na tanga na kende koko wana tanga dunguli bilamba ajwikaka ya madone ateka kotali dusu wana muyibi ana ayaka ukati la badendo muyibi pa hewa na ndenga yaka akuti si musapi ayoki bede bede akuti sa ayoki bede bede rubi wana za utimba kwa wana mkolo na chibelezi biti biti ayoki bede bede leo balambi kusite leo na mwini pena balambi banjoto adendo muyibi akoti chikaka mnogo ndenga koti sa kakomda bitidi akata musuni tamu muyibi za ukoti sa kwa wana pe ya anja ala sebor kwa ya santa ala sebor webima ya makasi tuwe bima na silanchi lukwa babuwa kiba mnangamba buwaza Muyiba za kutia munoko iko kupasa kulasia tamona muyiba ganga bwa kusoi pum lelo babombi bani amepola lelo babombi bani amepola lelo babombi bani da wala madiki mirai malela mirai malela en tout cas mirai malela ah madame poto rien à dire vraiment grand excellent tilulu bankable vous comprenez vraiment ah lui c'est un artiste Zama rulobelate ya wilision a WS yo muto zalara vraiment producteur à solo na wana ya wilisionga WS parce que mezo eleki ya wilisionga na ndenga distribution na ndenga production na rata Paris bosana binote na bosanite le pasteur kiye le pasteur yankolo li lobankolo le pasteur francilola bartiste bango yoyo alage hein bimo bozo santi pasteur francilola pasteur francilola na wilisionga pasteur webi tango le makamba pasteur inspiré ngelo kumoko pasteur moko zaki ni grise mwana tuzawa misika zubetati Pasana soka leki boy ifa finga mtu abari yo uzagazuba bisa soko tuzana igrizi yo za utia makeleli mbasuka baswani na mtu igrizi papa nini boy iko kadi masite iko ki pasana koti ni igrizi na bandimi mtu abari pekuna abimisi miziki pasana bandili uanze haleluya papa kolona nga yesu boza kuyoka bandi utaya tukona nini ya mtu wana bari uzuyoka mtu wana bari Bisa tuta kusambila, yo kuna cheri batu. Hey ya mado, wana pasaa zao tea nigrizia. Bina buta kumona, tukubina tea, tukulakse tuza bana nzambe, nani mkuni? Tila biso nzambe wafuwa patesi, babandi, mbulo, eh. Pesa tika umtabeta mziki kandak. Habi, zanabuwa kila bino tukwe loge kangu mikulu. Tanga pasa linga bandolo ba. Totanga na mache, ayo kakakuna, eh nzambe, tindididi. Tali suma kambu baluki ba noyo. Pasari mba mama na plasa te ya bloko ana asanze. Ako mika otala ba mama wa vanda ili boso, na ya banzo waka bango. Mama disi, fumamu ila. Yee! Oh, ngana loba na nani, batunia suba watala kaa pasta. Mwasa pasta, tele mika kabalu kabo, Ayo ka pasteur mba mabenge mama Irene va na place nopo ya yo chibeleje ape na mpepe Honorable chancelier de Zimbo c'est vraiment la rate à London Gilles Chaka les sept vérités zo ya kalamingi te ainsi que mauvais pacha miliki ah to la o pe bima na vina nga zo ya kalamingi te ah les maestro fabo ba ye maya madu ba ye lisus ba tibe oui mais ma solango za somo vraiment et là monsieur tu comme là voisin na biso Je ne sais pas si je suis un peu bien. Mais je ne sais pas si je suis un peu bien. Papa, tu as un peu de temps. Papa, je suis un peu là. À Polonia. Malade à Miss. À quel hôpital va y avoir Kenda, tu as un kit. À quel kit tu vas te faire un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps.
Aye bitsi mwati nango mama naza tanga pe kombo na eta papa naza kubela mitu na tanga kombo na oh mama naza kubela mitu balubutia maya ribeli na mitu mwati lukula utaki kubuta abingi yebon mubali nanga tsoka yo kuta yo atilika pali nga kutu bazete nani ribeli mama papa na oh tianga kak mama simbi boy atangseli na litu o ya goshi tanga mama za olinga Atiye na risu adurati mbalama kunga na koti. Kubanga mama mbalama wajibeli rate na risu na mnao tatawana ikoti. Yebi na plasa tika mwati na ngali akanga zuma kolo agumbi. Na bandu gangile mwati na ngali. Oi nini makamuna zuma na oi. Papa mkolo oi. Papa wana bota kuraza benga nga papa lubi. Papa papa zebe zende te. Mama zebe te te. Mbiya suwe dale misio yo vrema rien a di. Sola utegi sabatu. Tilo mi. Parce que ma sola qui tokobo et arrive à peu que au assistant peu na banzonzing ne bande kuna ba collègue no musuba sala te ko banzonzing ngala ko kiko forcer ko banzonzing te nzonzing ezala ka producteur nde aponi aponi bozulanga boye nde ba yeko zwayo menga moko paramana ebi no signé na ve na ngamoko boye na ko tanga ko bango te pono signature ngona e comité yende il faut zo groupe na en charge. Alors, si on a un groupe avec mon robot et tout ça, on a tout ça, les raies. Moi, je filme, mais il y a un peu de gens qui ont une unité, mais à l'internet. Il y a un peu de solo là. D'ici vendredi, déjà, tout ça, c'est déjà ma solo. Il y a maman Elise Experience. Il y a papa Sylvain Goma. Donc, na Suisse, na Lausanne, ba olandanga na ebike alage yeyo mwana bino yeyo makambozo loba o bino bozo sambela o bosala yango nde pa alage ezokoma. Alors, bokozwa bakteria sika po alage azalaka soka zosala lelo lelo ka liboso tout acteur tout na zwaka na mouvement acteur tout na zwaka na nini na salaka na emission bana poto ba mona ye na salaka na emission na Kishasa bana kiliponga na Gogan e ya koto e ya bo maître mais moi na no lobaki wana tisiko tuzomona ete ava to komana no wana papa lagi oyoka na tena banani ubo banga banani batonga banga tena banga tena respecta ande na respect bato na banga ka baveka onyo surtout bali bosonanga na respecta ka bango donc bozara ande bozaba ba meilleur ala galinga bino tout c'est ça ce que parmi bango nani oyo lotaka o sala rapelo rola yi wana nzambe babo yakete phénomène la dieu tobe wana nzambe donc yeso azate na théâtre Congo to sekate wana franchement na bana poto na bana ve wana so azate na théâtre ya RDC. Omani akipe makambo ba pu ya ba publicité te. Maintenant ya betka publicité moko. Ola ola nante. Siko tango zo ba makambo ba publicité na makambo ba publicité. Ba ba vebele ba sala ba publicité. Netinane. Enfin ba sala ba publicité, bangalofar ba sala ba publicité, ngai pe na sala ba publicité. Président sayi pa sala ba publicité. Donc vena biso na pa sala ba publicité. Donc bacteur ba sebele. Vena bino mozo tanga kombote. Te vena nga fiston sayi pa sala ba publicité. Donc Ye a pesa ki biso kwa beta biso kara metanga ya betika tsakudi kiti ndinding elo wana ya mystique vraiment pozonga parce que pièce na biso ano lobby wana to kusongo vraiment na pesa lengi bande ko nyoso bo sepel na mission oyo vraiment o to yambi papa lagi boza toujours à brancher vraiment parce que pièce na ye e bandole ka bongo vraiment na 3W pesa lengi c'est bo sepel vraiment bo benga a pesa no ba numéro de contact a pesa no ba programme na ye. Pour le moment, papa lagi, bandeko ba olinga ba mona yo, bandeko ba olinga ba contacte yo ba kosala ndenge. Ouais, na yebi ke Marlene Mukishi a omituna deja, so ga roya ro visiter bana ndenge nini. Na yebi ke ba Ashayema ba otuna deja bango tu. Papa lagi a répétera na Fikin na Lemba na Lemba. Tosa na Lemba tosa mardi vendredi to bandaka 9h ti 14h. Donc, na osenga ngai kutute. Na yebi na ngaso na lobby. Alors ba feu batira batu maboko ba producteur ba prêtre donc boya otala ba na binopé ba travailler ya kitoko nde na lobé kaka jour wana na mission moko boye na loba ki so boza na posa ba bactère ba sala ka film ya ba makasi boya na cri d'alien bo mona bango la lien de tribu de Jida donc oya rozala na mo a besoin à soutenir ba artiste o bino bo mona na pièce wana ou bien soutenir à la guerre. Pas si ma moussa l'ango bien, numéro l'ango est allé plus, code en boko na biso,
89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52 62 684 89 52
Non, comme à mais besoin Pourquoi donc c'est ça, ils ont une idée de développer. De développer un artiste. Donc, il y a un Zali. Pour aussi, ça m'a un bang ou donc, balobi, t'embende, la bout, babo, yabiso, azuapi, babo, yabiso, barosam, babo, melamaina, kimbangu, Gaël Suprême, nabo sanité, ngalula, ngalula, konde, donc, nabo sanité, Gladys. Vangu Gladys Vangu donc tala Breladi tala andenge zalara Marlene Mukishi donc maman Elise Experience maman nanga moko na ebike mabondele zokoma ya papa Sylvain Ngoma donc Achaïe Master donc bozala zale belé na ebike kala trote bozo a pièce ya théâtre boromona ndeni balataka boromona ndeni balataka boromona ndeni barozalela na bosanite masa nanga Messi. Donc, ma sananga Messi, venabiso Georges Mole, Kaspa Sero, Congo, ya maman Mira, Manza, Ndenge Zalara toujours. Donc, grand prêtre mère, pese lengi navi, pese lengi susu. Donc, wataye yo, ba maman siato ruiz, na lubaka ndetsuwera. Ouais, Musimba petit po sakana na ye. Ye me, vraiment vedige. C'est bon, vraiment, grand pote mère, et allez-moi, arrête à tant de vraiment, grand pote mère, et allez-moi, arrête à tant de Aline Ballon d'Or, Aline Ballon d'Or, Asemi la Bohème, Venara Charlot, Longo Chop, Narata Luanda, Nabo Sanité, Merveille et Fan Pétando, Bopenzao, ok, Teleli.